ya Nzambe. Kolala kolamuka eza habitude te kua. Pema oyo eza ya Nzambe. Soki ovoyageaki, ozongi, okumisi Nzambe. Olalaki, olamuki, opesi Nzambe merci. Bonsoir, bonsoir à la famille. Mama Bijou na ye kaka ko présenter bino salon na biso ya sika na appartement oyo tobengaka appartement numéro 1. Bandeko oyo bosi bokende kuna, bovanda kuna. En tout cas, tosaleli bino surprise, tochangeli bino bakiti, bakiti normal, badivan tochange mpe salle à manger epa na biso nde mosala. Donc mosala ezokende nango malamu. Mama Nadine, wumela wumela. Botala salon na biso ndenge tochange bakiti, tochangeli bino mpe salle à manger. Ndako oyo bozomona ezali chambre, salon, cuisine. Ekomaka mpe deux chambres, salon, cuisine. Benga ngai osala réservation ya appartement numéro 1, okozala jamais déçu. Merci.